notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Winga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16. J'étais à Mila, Bazakoka, Desa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. 16 mm. Nano ba secret sikoyote ndengo loba ke balobe ko bimisa ba secret sikoyote alobi est-ce que tokoki koyeba ba secret wana nyonso eza nini? Non, ba secret eza nini? Na pesa exemple les vraies photos en Vulus Kimbangu na bomba, les vraies photos de maman qui panvita na bomba. Bon, maman qui panvita balakisaka na atlata ba Singapore ni yete ozomona bomba nanu yo kanisi mosengo ayebi vérité te. Mais autant la vie à l'éloge, ça la bombe ne balia bien. Bata manami to kabala la bien. Yo le kozo bimsa vérité ko kufa pauvre sur la ninga Kimbangu. Na tango Kimbangu ba ndoko na bilanga na ba chasse. Mais o ezata ko na bilanga na ba chasse te. Oko souffrir. Bomba ba vérité wana. Na oyo nga na bimisaka pona ko comprendre ba vérité yango. Oyo nga na bimisaka pona makabota li bonzambe. Yango te bande ko nga ba bimisa mususu. Ngana so ko continue na YouTube. Lisanga bolingo mate ko mona pa sambula so la sabatu bonzambe. Siko boko tapé na mate na bango botela so to zandenge mata. Misus ba chercher ba ko sala ndem bongo. Osomona ngai batili ngana la sabatu bonzambe. C'est ça la différence. Ba c'est comme ya mwana ti. Donc on aura déjà le monde des esprits. Hein? Tes maléfices. Ko la sabatu c'est quel est divin. Eh papa. Te bango bana peut-être ba ko sa bozana ba makamu susu ebomba maoyo batu bazo maîtriser te peut-être yo yebike oyo azo pumbwa oyo abomaka batu non kasi on a solo bati tant on a dit que mingi baba charlatan eh papa yango te na bien ou bien OK pas na bango mingi ba charlatan mingi ba tradi praticien mingi misus ba chercher pona tuna bango tozala na bango na tuna oyo azamo tinda mianzami pona nzela Vulus Kimbangu to na musapi mais boye ba ketango to poli musapi yeba kenga nazo sala osamba mutatombola musapite même ikuna tant to papa to ninga na ebisi papa beli bondela pona mai loba bocha boy bato batomboki nanga ba chef so mingi soit disa bakenda biso ba biso na biloko na biso pa sambola makamno so ndenge nini même papa toli ayebisa loba ngo bien batemo bango yo basali que papa sambulwa premier jour tozali no makambo lobaki ngana pa kusto vandela ki yo mokolo mobimba bongo tote bongo balobaki na clair. Mais tant qu'on a mon école examiné papa en tout cas aux amousali à solo. Félicitations. Papa Toli. Papa Moussou ya mukolo. J'espère que papa mabeka. Aye asibinga le boka bi papa. Et le mbo za nango mutu moko taza nango. Papa n'a pas za na YouTube. Et le mbo moko teto zali awa moko za nango lokola yo. Félicitations papa kolanda bango te sala misala na yo nde mutinda. Papa mabeka lobango. Okinga. C'est ça. Ngana battre ngai na yekoli yango te. Na bota minango. Na pesa ba bilembo. Na bota minango. Na l'âge de 6 ans déjà ngana soko sakola. Fallait maman na ngai soki nzamba zoka bomo ina été azala wa témoigner pona. Nkomsu na oyana grande sœur na ngai ne ayebisa bino ndenga na batela misalo. Na ba agni. Voilà. Tozo continuer la série, ma question la biso tozo continuer. Oyo sigo bato Angleterre bato batuni eza papa mudi panu na Angleterre alobi alandaka yo mingi ya mingi apesiona no mbote. Excuse papa na conclure question ndenge papa na biso alobi soki mosala ya solo soki nani question na tuna kile boso ndeko po yeba mosala ya solo ya nzambi pungu omoni ngande na lobi boy nzambe mutu ayebinga malamu soki na za vrai soki na za faux ki question na za faux devant batu na kolobati ke na za faux
ok pas charlatan ok pas magicien ok pas tadi praticien aroye biso yenga na avre nzambi pour tout le monde tatindinga. Vous comprenez? Mutu amila sakalo lengete. Mais conseil na pesi na bande ko nyonso. Po boye ba musala solo, bobo ndela nzamba kela di corona se, oto bengi nzambi pour tout le monde, maweja nangila, Mungu wa mapendo, Mungu baba, onya shongo, nzako mbanzapa. Ba bondela ye. Na lingala nzamba ya nguya nyonso. Bala kisa bango, musali nini bango ba balanda. Voilà. Voilà. Neka na bane koloba keto to continuer na série ya ba question na biso oyo ya bato Angleterre na lobaki eza papa Mudipano. J'espère que la pression mbote na ye matondo mbote mingi pepa na ye abi pona nini na ba émission papa wa Sambulwa a utilisé ka mingi Bible matondo mingi. J'espère que na utolo bilango pe awa Bible oyo ba papa na ngai ba mama na ngai bana Congo bana Afrika ezali nini omoni ngai nazalaka révérend pasteur pona zala révérend pasteur mutabimilanga mvuluski mbang bozola ndanga malamu alobi na ngai yo okosala musala oyo pona kolakisa bato nzela eloko na boso Bible na kati na communauté nazalaki ezaki église de Jésus-Christ ila enini nini tala kumbongo kimingai ti na pe na carte yango c'est ça na carte église wala esika ngai so balo ouais bomo na ngai na bandati même na mandalala na lata même banzambala omoni carte benda ngo no ereki po bato batela carte wana kombo église yango ya mwana yo tanga ka yango tanga yango ba komango wana Union et charité des croyants en Jésus-Christ par le prophète Kiamba Alphonse. Donc yo naka ba doko bego kimbango kaka Kiamba Alphonse ba doko bo kimbango ina komba Kiamba moni place wana mvuluza tinda kanga wana. Alors pour les preuves botala wa Sambulwa na mandalala na zamundi na mandalala bomo na ngandiki na bandiramu na mandala na musala sikote église ya mandalala donc na tangu wana po kimbangu pe ezakira ni ngoba mandalala na tangu to somo na obete bambunda na awla tape oui lepo to beta bambunda ndeka kimbangu sobeta omoni OK j'espère que preuve yango yo carte na ngadi ngomba wana yango oyo na kati ya union et charité des croyants na uto tikango oyo ezali date ya le 23 février 2003 oso comprendre nyonso nazaki na kati ya kotanga mvuluza zotangisa ngai oso mona na maboko nanga soko tali awo komona Bible omoni yango na simbi nini Bible bazotangisa ngai Bible pa mvuluzi pardon papa tax nazama moi logo mona tala eza soute c'est tamo mosisi yo yeba kenga nazana on veut la âge non et logo moko na lingina na moniso wana malgré ozo continuer no lisolo et logo bosala ka wana pentacle wana oui pentacle wana c'est ça le problème ozo mona cameraman ala ngana bon nakende kaka OK esunga biso po pentacle wana bato ba comprendre raté elakisaka nini yango mona ba mangomba ya pevalongo eza mangomba kindoki pentacle oyo to chonka tabo yango ti yango yo ki celui de Satan et se représente celui de Satan. Est-ce que vous comprenez? Est-ce que croix représente qui? Jésus. Rose croix. Donc rose, l'un des noms donnés à la Vierge Marie. Vous comprenez? Jésus croix. Il y a boni rose ezali kombo ya Maria. Donc croix oyo ils ont traité Jésus. Il y a ba komi
Vous comprenez ngai? Donc Rose croix elingi koloba Rose oyo Maria et Jésus bango batambosi ya Rose croix. Rose croix tout le monde. Rose croix comme na voyé la bino livre personne n'a la émission mususu. Vous comprenez? Tant que ka Rose croix donc Rose on a Maria et croix na Jésus. Oui. Bon symbole oyo papa. Oyo elinga koloba nini pour na l'église ebele to kotaba symbole oyo eloko oyo ezanga te. Oui. Oyo siko ezali étoile de David. Étoile de David, il y a magie. Il y a David mais il y a magie. Zodiac. Bamengo zodiac. Est-ce que vous comprenez? Oyo ezali étoile de David. Salomon pe ayeko eritango eza étoile ya magicien. Siko soki moto bazo sambelela ye bakotisi na kati awa. Wana posa na baweza. Non, wana eza bekatation. Osomona, l'église nous sommes au élément oyo. Mutu wana mokambi wana za magicien. Akota na ba secte. Oza ya ba mindele, magie blanche. Pouvoir, il y a domination. Il y a aveuglement. Est-ce que vous comprenez? Tant que vous avez adorer mokambi wana ozomone lokola nzambe parce que bino nyonso vous avez kokangama na kati ya zodiac. Mais tout le monde a l'église mususu batie drapeau ya RDC après batie drapeau ya Israël. Sur la carte ya drapeau Israël, c'est comme si le logo les a. Oui, kasi ya bango alliance wana ezali siko ezali ya ba judéo-christianisme. Vous comprenez? Ezali ya ba normalement ezali ya bato to bengi ba sioniste. Ba sioniste bato ba yebi bango. Basa bato na diable Satan. Est-ce que vous comprenez? Donc, bilembo oyo ezali déjà ba haut niveau. Vous comprenez? Mutu wana komi déjà na ba benyango ba komi na mystique. Mysticisme. Ce qu'on sait na kata mystique té au konsala na ngote. Na pese exemple. Na lobi na ndenga mabete. Ndeko na biso papa mandatseni. Soko to ko telembo ko. Azana mystique. Okoyoka bandike komi lokola masasi. Donc yango somona donc faut na mutu na kati na maison oyo poyo kwa kosala ba mystique wa. Donc na bina mukuse. So za na sisi musu toke. Mais na si prochaine émission na koyapi na ba numéro ba simba ba comprendre. Voilà. Omoni comme na bengo zodiac automatique pour idésaté. Pour nyonso na sana ngona comment. Na bossa na même ko na pesa frère kombona. Voilà. Dozongi na mesa na biso pour to continuer émission na biso bandeko. Émission yo ezalaka nde makambo. Ezalaka makambo. Voilà. Et en plus, au moins symbole on a croix to S. Autobi cellule de Satan. Na cellule na skoyo maman na biso ki na pevalo. Ba yebisi avola fo tchaka ba croix na 4 quoi lupango. Tina porte anda. Et pour arriver na 1997 grande sœur nangai to koma ki ba 0 R boye ola kende kota na nini po biso tozalaki bato moko teke o ba dusha ndako te tozali na ngar na 1997 na ngar dushi kikosope na libanda kande to sana biso ba ngar et pas tata na mama nanga alors grande sœur na butu pe to kona ba milieu moko zanga minda zo pe ba selwa kure zate sko yeba sko 0 R ya quartier zanga kura ko zara ndenge sko ndeko na pa ke kota na douche akende ko sokola azobanga akeso na mopanzi sikoyo mobali na ye après dotaka ye tanga prédoté ye na kosanga koyeba mibeko aye ko rendre grossesse tanga komi na zebi aye ko bota mwana mobali soit disaki lukavi na Angola. Vous comprenez? Yat kana pa na biso. Siko ba famille ya batata tala kaka ba Congo kindoki ba chaka liboso, lokola ba liaki mbongo libala te, il faut ba sala nini ba éliminer. Ba beti ko skibota bato ba yebi ko skibota ba yebian. Nzeta butu wana. Ba sela kaka akoyimba makila na zolo na miso na matoi. Vous comprenez? Tant ba beti ye bongo
ngana bandi misala na 1996 na musala nzambe te mais na ngai na botami nango ezaka déjà kati nanga mbala mo ngana bisi batu ba ya ser na biso ser ngana bi botiki bokoti na katanda batombole bakoti na katanda to kanginda ngana bi nzambe likolo na seza ya yo soki mutu azo opportunité ya koya kosimba ndeko nanga kende na liwa moto wana azali tata oyo abota ye mais tata nanga aza na bomoi soki ye lo aza na bomoi seke baboti ne basala ndenge ya sala mwana nete soki pesa mama oyo abota ye mama nanga lo aza na bomoi seke baboti ne basala ndenge asala ye te nayebiki baza suna nguya moko te mais soki ezala bandeko ya tata to ndeko ya mama biso tozobokama na pasi ya ndeko ya tata to mama balisaka biso te balatisaka biso te na quartier basekaka biso na kipauvreté sikoyo nani apesi bango nzela baya kokwesa ya na ngai boye yango wana akufa na kati ya ndako biso to kasoni po pesa biso bomengo te na minute ya kotanga wana tokomi ba 10 ba 3 heures na porte ndako luzibula nzo to balinga po bato so bayoka bofongola porte yonani lufungula luzibula bofongola yonani mama tuni na mungongo makasi munu kake no lengela ko koko kutu abiso temi ya ba mama ya kala mama bilengela alobi oui na kufa na 1826 aye mama bina yoka sango na yo abi oui etumbo eza ya binoti po mwana no asuka bengi biso yango toye tozebele kutunga so na koti po kimbangu mutakoti ngai babiloko bokangi wana po batu ya molimo bakozala na bino basunga bino ezate mais po kaka kimbangu nde mutalekisaka me misu batikali libanda wana mama na biso ko chaka sini wana ya ba S wana 4 points mbala suka wana ezali bondoki eza bonzambe te bofungola porte mutu azate oyi bena porte la 4 de kidi toka sumu solusi bulanzo munu pilweki mususu akoti présence ezati oyi ka kishi baye tosali awa baye bisinga simbe na mutu nsonga lendo kiako kiwatambula elakisa lolendo no oyo so pa ya nzambe me bango bakoka molimo baye bazo mwana te na simbi sena na luma kile kati telemisi na telemisi betu twele soki twele kweto soki ningi baba ne comprendre bi kongo te twele kieto toke na biso tout onde ba se disparaître c'est la télé fallait mo bazalawa vous comprenez nga mais ce qu'on a ba Congo ndengwana to benga bango ba minkuyu donc ba te minkuyu bazali moni cameraman tanga la ba ndoto andota bato balandeke na machete wande ba minkuyu Eric siko oyo wana to kobenga bango bankulu banunga bakoko na biso balunga batambola na nzambi pungu balongo wana balongo baye na secours nanga ba mikuyu nde ba obayaka na ndenge ya mabe c'est ça ils avaient passé voilà tous on continue na ba est-ce que question aussi bien pour te connaître na détail mususu ya local exemple mais est-ce que tu réponds de question yé alobi pour na nino utiliser la bible oui c'est ça c'est ça siko autour de pomme totuna ki besini wanta na la seka siko tant on voulus kimbanga pe ayeli ngai alobi tata tindi ngai po sale nenga na salela ki ye mais atiki ngai na lingomba oyo to uti ko la sakati po na bongoti église union charité de courage Jésus Christ Yesu na kimbangu est-ce que moninga ya Yesu na kimbangu alors sikoyo kuna tango na kei mbala liboso yete ba chenga secrétaire paroissial parce que ezaki communauté papa 2 mois 3 mois ba bengi na direction générale révérend pasteur manifestation de salama mikande pesa meningai na ça ko diriger plus ou moins 18 paroisses na kati ya Kisasa. Vous comprenez? Prédicateur numéro 1 na kati ya communauté. Vous comprenez ngai? Banda ko kende na Bible, Bible. Tu es kokoma na 2008.
et le 4 juillet. Donc dès tout ça le 4 juillet mon colon. Oh nous sur parcours wana la photo moni na ngimo na muke. Na banda misala na kala. Vous comprenez ngai? Parcours nous sur na table na tanga kangoti. Na tanga kaka le 4 juillet 2009. Dès la date le 4 to komi na 2008 to komi na suka ba kokwa liboso ba bimeli ngai. Oyo bayaki kosala Congo Brazzaville RDC Angola na Gabon Nsaku Panzu Nzinga babimelinga ba se présenter pananga balobi mikolo oyo kovana na mutu te ozana sanza mobimba yo moka na kati ya kilongo kokuta na mutu te kosola na mutu te tongo mini boko oyoka no pe posa kolia te pe na yoka na posa kolia te comprendre kuna ndesika toza kofungula yo mutu ozo makambo ya mokilo yeba comprendre ngai na kekota 1 mois wana tango na kekota 1 mois wana nde babandi kotangisa nga molimo bayebisi ngai nga na tuni bomosko po nini tango boso kolakisa nke Yesu ye wana nde Lucifer Maria ye wana nde Lucifer moi ne Jésus bongo po ni kala nso botika na te na Bible réponse ba pesa ngai Bible ezali eloko ekangi bana Afrika nyonso na kati na boloko soki toyebise ko vérité nango ongai ko bwaka yango oso comprendre ongo ko yeba mabomba mikati nango te mais na kati na Bible makambo za wana yango ko lakisa bandeko na yo ya Afrika ba comprendre que eloko ya Satan po ba bimakati na Bible yango to linga ko yeba yango moni na tanga ka Bible na ba verset moni to découvrir Jésus yende ba bwakati quand na Bible na bango mvuluski mbao na 1944 alabaki botanka Bible pour bokanga bango ne loko oyo ya kutana bango ba yela kibino. Est-ce que vous comprenez? Tozo tanga ngo pour na faire découvrir ndeko na ngai que eloko yo eza ya Satana. Pe na kata Bible Yahweh azo se présenter comme Dieu des Hébreux. Nzamba mokilité. Car kati na Bible mutu za ko découvrir tokena na mukanda oyo ya Exode chapitre 3. Pour mon atina tutanga Bible ya mutu zongi na bepitre oyo. Pour ba to ba comprendre que na kati na Bible eza kolakisa biso makambo ebele oyo ebombama. Exode chapitre 3 verset 18. Ok, papa na peso tangati. Oui. Bandi a on a 18 yango. Tango ya wasotinda Moïse et pas ya bana Israël baki na bombo pa na biso en Égypte. Ils écouteront ta voix et tu iras toi et les anciens d'Israël Moïse bakoyoka mongongo na yo okokende yo na badoye ya Israël auprès du roi d'Égypte où lui dirait l'Éternel Dieu d'Hébreux, l'Éternel donc libela nzambe yaba hébreu nous est apparu à se présenter Dieu de qui des Hébreux à se présenter. Pourtant, vous ayez pas une sortie dans l'Égypte. Soit qui Dieu universel, on se présenter même Dieu universel. Mais bah que nous ne savons pas mon compte d'Égypte que Dieu des Hébreux, nous avons pas Hébreux, Yahweh Yaba Hébreux, nous t'abîmer des bisons. Pour moi, on a Dieu universel. C'est ça, la Bible se fait découvrir. Mais balobaka nzambe abimela ka mutu na ndenge na ido ndenge pa na bango abimela yi bango na formule wana. Et pas na yo pa obima na formule na yo et pas na yo obima nzambe ba africain et pas na yo non eza bongo te yawe jema ko manzaba ba africain parce que ça les belle aye ko kota kati na biso à travers ba blanc d'évangéliste o yatinda ki pona ko sakapara na planète terre. C'est ça moni babindele bango babinde nzambe ya solo azali moyindo. Vous comprenez? L'homme qui va tenir la vidéo, mundele, azolamba pondu na poisson, aocha matungulu, azolamba na mafuta mbila, abi lelo na songi congolais, na za mundele, baba na français, na boyi lelo na miboyi ke kozala mundele, kozala européen, na za africain, na kolia siko biloko ya malamu, ba comprendre ba biloko nyusu basa kolia wana, na kotinda vidéo wana okokotsa mo pardon. Piso tulinga ba hamburger bilo na bango, ba shawarma, azolamba papa omoni tango zolia na mafuta huile viande de ceux qui séchent sur à la nini wana nyonso wana poisson yazo azoba pena ke nazona ba pondu azozo ba poisson misato azocha na kata azokata azozo matungulu azocha abina azokomi congolais
abi na yini kozala mundele na komi africain congolais mundele wa milimo mabe mutu côté bato batideli ngai kaka ndeko moko kaka na poto bana nga molimo me nga mpe na kotia motamusu bato batali yango te batala yango mais baafricain balinga bakoma bamindele c'est ça kasi mpona kozanga koyeba te mpona kozanga koyeba surtout mpona bacongolais nyonso moto ya liboso oyo akenda na poto eza montando yabaloba montando ntango excuse akei abali mundele aye na mundele mosiko wapi na kasangulu sikoyo bato ntango bazomona ye na mundele moto ya liboso akoti mundele awa na congo yango babengaka bango motandu mundele donc bamoni yango lokumu babengi motandu mundele ozomona or ke bango bazali bapeuple moko inutile mais te bayebisa moto okeki oza vraiment oza mundele donc c'est par rapport ke barespectaka air donc alobi 12h na opeso 500 moto sikoyo alingi ndenge wana moto alingi babenge mundele ya moni yango lokumu yo vivre mundele wana lokumu moto aza motema mabe akomi mpo mundele akabaka te mundele apartage na bato te ntango babengi yo mundele seke okomi motema mabe avant yo opesanga fona sa elo nano ozwi petit frère okomisi ye chauffeur na yo okomisi ye nani ofutaka ye mbongo mais okokabile mutuka te kesala parce que mutu mosusu akona bizala mundele okabilo te oke na ndako ne boye bango bazoli ya bakopesa te quelque chose na nzala na yo mpo mundele mpo na ye famille composée tata mama na bana na programme te biloko ya bato yo na programme mais siko biso bazobenga biso bato mwindu nga ntango nalia maazozoma pa mwinga soko ye yo soko yepa nango melaka te eloko te ozala na programme ozala na programme bosiko so na vivre lokola mundele ngala oréclamer so pinga moi ki mundele mabe voilà bandeko balandi ya F16 toujours continuer na mituna na biso mundele silika po baza mabe mais ako ndimaki mundele même atana respect ya engagement ndenge biso ba noir to respectaka te donc ako defa mutu mbongo era ozong c'est comme mikaratano mais mundele mais siko soki lispo ya ba engagement o bakati bakoko na biso maboko awo moi ça lati chenet bakati ekingo lati loko matoyo ko lati loko matoyo te bakati na ba sexe ba tata na biso mundele te engagement ni na malamu o ba yokana bakoko na biso bakata ka ba sexe ko violer bakoko na biso wana engagement mundela zone violer ndenge nini muntu munde uto bano craquer ne mundele même bakoko na biso ba saison mona malamu abotane na mundele papa au mona que Égypte antique ezala ba noir Éthiopie antique ba noir na kati Venezuela antique ba noir na kati ba beloki Afrique poso pembe ezalati mais ba poso ba popebe ye na lolenge bango ba ye ba bandi ko violer na ba vidéo ba kekota batala vidéo ya discours à Léopold au moins apena ba koko basata bakangi bango na basinga ya basi ba mindele ba kiko violer bango tamsu koko moko 7 mindele vous comprenez mais oui yango ba mindele ba bile noir ne lit pas et restera toujours nos esclaves faut que vérifier hein ba vila bongo kanisi surtout bande ko na biso na kasai kuna ba poso pembe wana même kana bangala bande ko na biso mingi bangombe ba poso pembe ka batu so moni peau blanche et wuti wapi na mindelezi mindela balaki mutu mwindu to ndoko saka ino fele na munduki na maboko to machete Éthiopie talande ba komisa bango ba médecin Éthiopie nyonso bongo te par viol ba rabide ba ki na kasai par viol nde ba metisa rebite. Voilà bandeko balande to kiti lisusu na mutuna ya papa na biso mudipano alobi pona nini bana ya mvuluzi kimbango ba sangana kate moni ke question mozo nganga oui kasi loko toloba ki tongeli sango bana mvuluzi kimbango ngo banani po mvuluzi kimbango botate kati na molimo tolobela sko ndenge wana siko so kati na molimo na tango ye mvuluzi kimbango azalaki asangana kina nani na misala nzambe po. Voilà. Parce que chaque époque ils avaient pendant kamutu moko siko bande kona biso bazala suna sentiment ah ngai muta papa wasa ngai muta papa boy te basa suna sentiment yango zo tchaba mona passe
babondela nzambe mpunga lokolo ndimi nzambe mpunga koyanola yo tuna ye wapi mosala oyo telemisi mpo biso tolanda parce que lelo comprendre te papa bato mosusu bate akoma nzambe mpungu bapriere ezosama lokola bata rose kuna bata maikari osambela tala moi oso comprendre ok moi babenge soleil Dieu soleil Sunday na anglais yo wana démonté Lucifer oso comprendre mais bandeko na biso na koma nzambe mpungu tolendo basoti na basambela moi et bakomi tina niveau ko yebso bapelisa babuji mpona kosambela oso comprendre oso mona déjà teke wana sa subo nzambe na biso te ba bougie ba poudre ba nzete ba matiti ba makasa on eza bonzambe te oso comprendre ngai donc ba congolais ba komi ko landa bilanda landa oso mona bango batu balingaka bongo surtout ba congolais so mutabandi ko tuko yes papa ba sepelio molimo ekiti or que esika nyonso molimo wana ekitaka za besi mabe okotala kindumbe za kuna pe ba mama o bazoka ba milimo wana batosaka bibe kwa libala to ka botana tata 7 8 9 bande bakita molimo tala ba plante ba mesh batemisala mabe voilà. Est-ce que ezali pe na livre mosusu oyo ekoki koloba makambo contrairement na Bible na mokilo ezali? Mais oui, livre ni oui comme makambo contre na Bible contrairement ya Bible donc mais oui tomoni torati tomoni Coran eza contre na Bible tomoni sanzala pe Veda ya bendie kuna eza contre na Bible nkona ngina tangi bakoma ba livre est-ce que soko tangi Coran na Bible za ndenge mo otali Torah na Bible za ndenge mo tozo kende na ba question tokomi na mituna ya papa nyosi mutazo déclarer ba question na ye alobi bazo poser ngo ndenge zo zaela te mais oyo cette fois-ci na komaki ndenge yo moko popesa ki ngai papa tunga nyosi na Maroc alobi boye bakoko na biso bazalaki kokunda bato ndenge nini soki moto akufi donc na explication na yezali moto soki akufi do ba cérémonie wana nyonso ebanda kozala ndenge nini tina komeme na lilita matondo mingi papa nyos j'espère que ozo déclarer mingi ozo lukanga na téléphone ozo swanga te mais ebake na journée na salaka penza trop pris yo tam sozo benga yango na comprendre te bato musu na WhatsApp pour WhatsApp c'est connexion eza okangama soko bengi et komaka appel mais zo de la mais mutu musu zo bato na benga ki mozo boya ko yambanga c'est que le qui te colle que ça rapena que commis appel en cours éviter ce que bato zo na WhatsApp pour ndenge ni oh na benga ni pa samba téléphone soni maboyi ko yambanga non ce qu'on moni commis appel à pamba tezo et tchaka donc c'est que on a ça connecté ceux qui n'a pas connecté et comme appel en cours et comment ça n'a pas appel en cours dansaki na wana na ki connecté mais ba yeko benga ngai ke ba pa ya ba ye wana tamsu na bimi moi rapide et ça ba kam so malade moi na tardé ko luka ko connaître na bimi yoko benga téléphone sonner wasamo habité au siliki ba wasambula kwa kinai osomona et conserver baza respect penza milité peut-être mutazaki na posa na yo makasi mais non vérifier d'abord vous comprenez vérifier d'abord ngana sabotaka mutu te ngana kuta peine manqué na tango naza libre na ko yanula yo et ça peut moment musu to komba 22h23 c'est biso to système ya ba wifi te ya mega pusaka et consomme comme makasi na minute on zape na poso répondre mutu na message ton appel mega zate vous comprenez ba 23 c'est bakangi kangi on somme na mega pour répondre mais tant on répondre te mutasuka mbala moko po mutakanisa kaka signe négatif asali lolendo lingite aboyi ko yambanga yango wana ngai na boya ka mutu te papa tunga nyonso za mwana nanga ya molimo azana Maroc mais na côté na lisanga bolingo groupe WhatsApp lisanga bolingo azana kati oyo nyonso so le canal lisanga bolingo ya yebia comprendre donc bakoko na biso na tango kala bazala ko kufate kala tango masumu ndane quotidien ce qui a je posa na kia tourner kana sima toi ke pemena nzeta limon alimo zabo
eloko oyo donc liwa ezalaki te comprendre te kolima wana liwa ezali absence ya mutu kati na mokili yango babengaka liwa tochangeaka siko monde sikoyo liwa ntango okufi bato baza kolelo ta biso na basambula na oseka nanga mpona age nyonso kokufi mpo okufi na masumu nzambe apesi yo mokolo me bapaster na lokuta na baprofete bakolobake nzambe azwi papa mingi anakende kopema asufri mingi na mokili papa mingi kamta asufri mpo nzambe azwa elio nzambe aka na bolingo ya papa mingi okufi mpo na mabe na yo opesaki porte ouverte basorcier bangonia na yo babomi yo swati na kisi swati na kindoki comprendre c'est que ça malamu te na mokili nzamba longola o muta malamu ke yo mto somone malamu tam su na famille mta ndoko sala ba chance na bo souffrir yede mta azo ka $100 pesa ka po beaucoup misaka yo yebite on comprendre na kala bakoko na biso bazala ko kufate akena sema se disparaître nzoto na molimo kabwana nzoto keyi na ngo quelque part molimo ke kufanda esikana tango masumu eko vanda kati na mokili ko nzoto lokole komi mokumba ya komia po masumu ezane nzoto nzoto wana siko nzamba tsana mokumba na ngo moye se disparaître ke to pe mesika ba nzoto sikile pe mezate alors nzoto fait pour na mabele a récupérer ka molimo etamboli na mabe satana a récupérer yango comprendre yango moni bible natangaka natangi lisusu ezo sunga biso bible ezo sunga biso pour te découvrir makambo ebele vous comprendre parce que à travers bible pour comprendre makambo ebele totanga tozongisi lisusu peut-être même su batanga ngote papa bino bosa bilenge fallait botalaka biso batata na bino misu seko papa pour ça kaka 1 Corinthiens 15 1 Corinthiens chapitre 15 comme déjà la 14 balimbisaka mpo bible eza asika mpo bible so eza asika bafe ekangamaka mingi 15-18 totanga yango tozongi lisusu mpona kolakisa épreuve ya malamu ya bible mpona kodécouvrir les choses cachées yango esika batie po otiki pofrase esoka na pona 1 Corinthiens 15 combien 1 Corinthiens chapitre 15 verset 18 voilà. Et par conséquent aussi ceux qui sont morts en Christ sont perdus. Batie point OK matondo na yango oya tambuli kati na Yesu tanga kufi molimo neke pamba tango kamina na bumo Yesu ngaso ko temoneke bande kwe bakosa ka biso Yesu bobise pesa na ke passe oza suna liberté wana te poke kama oya kufi kati na Yesu abungi libera osomona sikoyo ya mwana nzote poli molimo ke kobeba mais biso na nzila Kongo to oya tambuli na bosemba nzoto ye poli nango posa ki masumu na mokili molimo na ngeke na pemba kala c'est ça sikoyo tango masumu ye bakoko na biso babande ko kunda bango croate pourquoi ye na christianisation oso comprendre pona ko kanga na boloko système ya clé oso comprendre bakoko na biso ezalaki tango akufi na tango wana kala bazwi kaka nzete basale ngo kaka forme moko boye bakotio na kati balingi yango singa dra o bakofinika na kati yango bakokata kitendi balingi yo singa bakolelo mikolo misato mbetu oya yo ya ndako ndokolandela yango bakotanduli banda batie mandalala nde bouger ska batizango yango na batie 4 kwa bougie vous comprenez et la gesi lumière asuka na mokili peuple solo kende molili na se ya mabele monti na bataka ba bougie wana symbole nango ya bwana batilo 4 kwa bougie 3 jours na 3 jours wana 3e jour wana ba okekunda yo tango ba kekunda yo ba kombola ndako mbeto ba kende kubwaka makambo nyonso basali ba cérémonie basokoli batu na okena ombango nde esi soki omona lelo système à morgue ezali système anini soki bébé kuma okunda malelo boy na bien na mbango prochainement soki papa akotondisa mana question te na kozongela ngo lisusu na tango poto montango déjà avancé ba question musu ezali alors lelo et comment te non ba question pena matondo mingi donc lelo oyo soki bomoni batu mutakufi bake ko tchana morgue
oh to louer salle ezali banane moto akoti maison ya molili tanga akoti maison ya molili basenge sacrifice ya noko to tata to mwana to yaya to neki tango a réussir kopesa sacrifice wana donc na monde na bango ténèbres eza déjà fait omoni to bomba na corps na mort que to se préparer ko eza fait po ya longi mission ya kosopa makila ye pa ko bimisa mbongo mingi to luka sali moko ya kitoko pona kolela so comprendre sali wana pona nini baninga na ye ba collègue ba mituke banda ko ya batu pona mo so manifestation to moninga lunga pesa sacrifice ba manifester bébé comme le kola fête ba bengisi ba musique beti ba ke kunde bébé non tant ba ye ba fandi ba bandi ko lia ba tondi ba sepene so comprendre ba misu ba sa ba ignorant ayebi kaka matangele ki bon OK ba ko ba organiser yango ba sali yango bongo po ba yebi ke ezape ba kolata uniforme poto ba ke to za ba membre ya maison moko omoni tina ba uniforme but lelo ba congolais ba sa ko imiter kaka tango ba pesi sacrifice na bango wana muninga na mo feti wana pona koyeba na ke to za ba membre ya maison moko bango nso ba kosala ba uniforme. Vous comprenez? Basa koyebana. Ba ye basa ni manifestation, ba bimisi ebembe, ba leli yango ba ke kokonda. Yango moni ba bumisa kaso ebembe te. Ekufi lezo pour risque mutu na kokola muka. Oh. Oui, na tango ba koko na biso ya kibe 3 jours ebembe la muki. 2 jours ebembe la muki. Ba maki ba vite avant ba na misala kufa ka 3 jours la muki. Yango moni bibebe ba koma ko précédent. Siko lokola lelo na ba continuation so ba koti ba science occulte. Babi ke ba sacrifice ba yango bazo zo mokano ba le rasubi bébé siko batu oyo baza ko tchape na mulende ke oui et bébé utaka bala moko leki ba o baza ba ta maison parce que ceux qui y allié na ba ignorant moye ba le bébé pour risque mutako ko lamuka mana ba kunde bala moko batu bazo ki ma dépense papa ngam na so ebisa yo kasi on a bi ba ignorante yé pour les choses on peut na dépense mais les autres ba bi que peut-être 2 3e jour ba ko sa nini à la muki arrêtez copie bakoya ko benga musala nzambe moko bopeta musala muki bonga na musape bibeno na bete déjà masolongo abati na pesa na be preuve vous comprenez ko banga wana yangwana siko tangu na lié papa munga na lekisi ye ba keno morgue direct poni bako bazo précéder bosala boluka to kene morgue boke loué car wazo chamo ba précéder ta mususu na moment wana no kufa ki bien te okoyi ko zonga ba ke chona morgue pour kufa bien. Vous avez dit que là, mort, vous sensibiliser, vous benga boye, vous mutuka, vous kena mort. Tant que vous vous la dit que naie. Donc, à Olingo, on attend sur la. Est-ce que ça était pour la rose là-bas, tu n'es pas l'autre, comment la bata poto na biso va kunda la biso. Papa, tous la bangona no, tout ça la mort que pour bango ba ya. Kasi yango ba ignorante comme bongo, mutu soko sana ndeko na poto amemi charge mba famille. Yenda zanga kati. Poto ezali pe na batu oyo azo sala zo so mususu pas au kelela parce que biso ba congolais soka mutaza na poto kaka ba ceux qui bongana na bana boni na poto mais ba kenda kuna po basunga biso tutikali awa papa yo mto futira ketike ba msupe ba futira ba ngo mais ba futira ko so mta futira ke yo les autres oyebi ke charge fardo to pesa bango eza mabe yango so mona misuba na poto kuna bazo kokapeza soute mais poison bazo ta la famille ba otalela ye nasara ka musala pasi pona soinka famille ngai wasambula na bana boni kati na molimo nde papa wasambula za riche ou bien ceux qui le quoi bango basa ba songa biso ceux bakangela nga maboko bali oswanga te peut-être pourtant tout monde a ba photo bango baza bien bazo lia bien yango de senga ka biso be to senga pa na bango omona photo oui ezaka ka lokola awa pe na Congo ezana musu azokela musu asana bozwi bande ko ba na Europe mususu pas au soit bien mais mususu pas au soit mais oya so soit bien luka nzambe te oya sala bomengo bela luka nzambe te aka sa bomengo na ndeza bonzambe vous comprenez oyo mususu pe azana moyen de vivre mazana pusa cha vine na bonzambe a che vine na bonzambe vous comprenez ezali mais yeba ke liwa ba wela ko précéder ko mona morgue sinon to ko lamuka ko wela ko bakendo ko kunda ba lela wote tamuso ko yiko lamuka. Vous comprenez ngai sens nango yangwana papa moko mwana na ye akufi na morgue akufi pardon hôpital ya ba masé babi ba chai na kati ya
ya morgue ya bité ndeko ne moka tingami boni boye 3 na morgue non avant na chena morgue fona kena papa sambo tango ya koti na misimbi na kete mona kamuki vous comprenez type raté moni c'est ba wesa ka morgue ya wana mais ce que moi na so à côté déjà morgue na malili wana ne sike kanga place ko pemela ta kofi bibi ba fait on a ba occultiste ba fabriquer yango donc ma uniforme wana donc morgue eza place kwa cheve mutu oui on va passer na commerce na bango na tsota bato misuba sala ba sali wana ko de la bato ba morgue eza de commerce pe po sala ngo il faut sala mutamabe pe hôpital mingi na kotanga te na Congo awa baso boma bato nako pona koteka ba organe aucun ndeko no fièvre ba perfuser ba transfuser papa ba checkisa mabe na sous transfusion muteko kufa ndeko kufi boye surtout de lo bato ba sala autopsie kasi bo pesi ba monzerat bo poni système autopsie bima o pona kopola ba koko na biso na tango wana to kala na génération na biso pe muta kufi to les 3 jours ba ko ba zeka tam suma matisi bo ba tia na 2 jours muta kopola te autopsie wana bo kabi ba organe yango mba préfère ba autopsie pona ba organe wana OK wana kwa mbove ou bien autopsie mais kasi pona kwa mbomba lo kwa kati ba organe kasi lobi autopsie za pona ko yeba akufelaki nini oui pardon na bosani kwa mbome pona kwa mbome balongola ka biloko tina kati biloko na ba organe yango bazoteka pa mindele ba mbongo ebele parce que ba organe nana mindele ba osela wani ba ole papa police lo ko pebeta maka mondela committee na niveau ko longola longi na yo apesa mpa mutu mususu liboko neza na défaut ya yeza bien alokola na mbongo asobi loboko no balongo ba changer comme na défaut ya comme na wadi voilà balandi ya info 16 to komyo kende malembe na suka ya émission na biso papa wa Sambolo so balobi ke mutu oyo nzambe apambola ye lipamboli ezalaka nini lipamboli tobengango na lopoto bénédiction bénédiction ezali motonant d'abord azana savoir état de l'esprit qui sait na conscience autobi faculté canon de connaître sa propre réalité et de lâcher cette connaissance et ayeba bonzambe na ye ayeba bokoko na ye ayeba valeur à moto ekela mwaza liboso na ye yango de bénédiction même azane na mbongo te ozala na botosi oui mbongo ya bénédiction te parce que ce que tokotala bato bazoko boma bato grand frère no apesho na kisi ya komi na bomengo bele bobengo bénédiction mbongo za bénédiction te mbongo za kobeba te osomo mbongo za kobeba mbongo za bénédiction mbongo za réalité mokili ne te sali mbongo nzambe te mtasala mbongo yango moni so token apocalypse chapitre 6 13 6 moni skoti na bible zo songa biso ezo bisa ba secret na bango na tanga ngo pona kotela batu te mais pona ko de faire découvrir batu ko dévoiler yango to tanga peka be pitrango apocalypse chapitre 13 verset na yango 15 tokiti tina se tina moi 16 et il lui fit donner d'animer l'image de la bête bête on a Yeshua parce que bête il a nu mystique bête mon ami bête afin que l'image de la bête parle et qu'elle fasse que tout ce qui n'adorèrent pas l'image de la bête soit tué. Yakatiwe te totanga mabe yakatiwe. Tué. Yakatiwe. Batu biso ba tué. Boto ba on a français ba congolais tué. Vous comprenez ngai? Moto nyonso ko adorer image ke ko wana te esengeli basala nini? Baba bomaye. Yango mokimba komi ko guma mena nani? Yesu. Il andanga malamu. Et il lui fit donner dans Apocalypse chapitre 13 la bana 15. Et il lui fit donner d'animer l'image de la bête, d'animer. Hein? Et ça image mais banimango et comme lokola na esprit na mutu. Ne banime ke kwa Yesu comme c'est mutu. Parce que la new il a aussi donc c'est lui Jésus bête. OK. Afin que l'image de la bête parle
banimango eloba bino boka s'exprime te soba ok ça banime bino na mokili et qu'elle fasse que tout ce qu'ils n'adorèrent pas l'image de la bête soit tué yango balobaki oyo andimi yesu akosala nini akokufa so ngozo bomo ndima nani yesu c'est les preuves hein yango bakoko na biso soki bakutana ba catholique baza kote ya bana bazali na baminduki na nzamba esa mona ndima kaka po bika po soko boyi bakoboma yo po balobaki wako ndima yesu wana teke kona batelemisi la ñu bakoboma pe baboma pe le rôle baso continue koboma comprendre ngai est-elle fit que tous petits et grands riches et pauvres libres et esclaves reçoivent une marque sur leur main droite ou sur leur front et que personne ne puisse acheter ni vendre sans avoir la marque, le nom de la bête ou le nom de son nom. C'est ici la sagesse que celui qui a de l'intelligence calcule le nombre de la bête, car c'est un nombre d'hommes et son nombre est 166. Natangi Apocalypse chapitre 13, na bani na 15, na sugisi na 18. Vous comprenez? Mutu moko ta koteka kosomba yango bazu sala mikolobo banini ba dineni na mokili balingi monde batoko makolia mone moko biso nyonso. Ba vaccin ba soko pesa na bosse nkutu kombo tozo be kombo baso bengango. Yango ko sala pozo mbongo lifa na nini marque de la bête 166. Omoni pozo mbongo pona kosike mbongo zali ya santé za banzambe te. Comprendre nga? Yango wana mfuluski mbanga baki mbongo za kobeba. Vous comprenez? Yango to toke na indépendance spirituelle po tolia mbongo solo. Papa mpiana tolingi tolia mbongo solo. Vous comprenez ngai? C'est ce monde na mbongo oyo batu ba mitema mabe. Na kati ya famille mutu wana mbongo alingi batu ba kolia pani poni apeso fonte bo deple bo sala bio sokolo. Mais alingi batu nso ba ko bumba menaki ba kolela kai. Et pesi batu mitema mabe. Mutu mbongo azo parvenir ko manquer papa asambulo. Pasa na mbongo le kawasambulo akomi na lolendo. Ce sont comprendre mbongo eza pona kobebisa mbongo eza malamu te yango so mwana mbongo oyo na Jésus batu batonga ba église à Jésus. Est-ce que vous comprenez ngai basala miso basolo ba passer mituka mais na bosolo na nzambe po babimisa mutema kilo parce que Satan sa ko sima mitema na bango basona misala nzambe te na mbongo na ye ya mabe yango moni tina ya livre ils ont découvert que Jésus c'est lui le diable et Satan 666 et la nuit messie. Voilà. Papa wasambulwa autaki koloba wa kiazo sepela ndenge tozokende na indépendance spirituelle. Mais totali pe to bando obanga tolobi ke peut-être nzambi mpungwa kosilisa Europe mobimba ndenge Covid yaki wana batu bakoki kosila biso totikali. Mais tu remarquer que na bamboka mususu ba déconfiné bandi déjà donc Covid ici est nango vie ezo continuer nango normal et lo eza na moté tolo bande wana. Oui, j'espère que la bagi papa bimo ozo comprendre te kala kala to kosolaka mais le komi et comme au symptôme nango eza kosu to grippe fièvre est-ce que fièvre biso to ko yango to ko nango ba grippe ba kosu yango te et comme yango des symptômes ya coronavirus na ebisaka bino bien coronavirus ou de ba ben COVID-19 ezali ba maladie o baza ko créer COVID-1 zala corona pose na de maladie na ebisaka bino parce que COVID-1 zala COVID-2 ce que to comme na COVID-19 ndenge baza ko kelela fallait zala COVID-20 COVID-19 fallait ba na 2019 bazo ki moins retard na ba biloko na bango ba chimie ko wana ba to travailler ndeko bimana 2020. Vous comprenez? Alors, ba Covid wana soka ba maladie ba sa ko créer neti typhoïde et ça li créé par le blanc. Wana ko sur ba Covid 12 bien ba 13 boy. Vous comprenez? Donc ils sont au Kennedy na grippe et depuis 1918 ba créé landanga malam. Vous comprenez? Pour ba maladie mususu avanga tango ba depo
Covid 1 wana eza ba siècle oyo eleki déjà. Vous comprenez? Mais yeba ke na kati ba Covid wuta na 19 malaria za na kati. Typhoïde za na kati. Vous comprenez? Nani diabète za na kati. Tuberculose za na kati. Cirrhose de foie za na kati. Ebola za na kati, sida za na kati. Vous comprenez ngai? Nyonso wana o suba ko pesa bino Covid-19. Ba maladie nyonso o ezalaka venant du diable. Ba représenter diable ba sa mindele. Mindele nde ba sa pour créer toutes sortes de maladies. Yango moni ngai na ko tikala ka ko pesa mwana nga spiritualité novaligité. Vous comprenez? Tonga te kisité parce que na kuraka na ba maladie nyonso wana te. Ngai po na ngai na kuraka kaka ke non, mwana nga soko beli c'est que to milimo ya mokili na mo pepende betiye. Parce que tu recherches mon prière. Vous comprenez nga? Na kiste na tonga te peso ki kisi tonga bi kisaka. Na ba poto bato baso kufa. Totala papa Tshisekedi. Ake poto, ake ozwa traitement kuna mazongi ni liwa. Pour nous comprendre que kisi bi kisaka te. Vous comprenez nga? Covid baso créer Covid 1, Covid 2, les to comme na Covid 19. Vous comprenez? Maladie ba ye na ngona ebisa ki bino même fièvre to kosu ne bande dinango eleki on na makasi na lobango te j'allais dire bazo mona ni na lobango bon natikali ko banga ngote ta muke pengai bandango bandi natikali ko lata masque te vous comprenez c'est possible vous comprenez bon na soko kwa sirango te za politique ba 5G na bangona ba sa ko telemisa ba nini nango ba ondi nango wana ba rayon pardon yango za ko boma mais ezo yape a na Kinshasa balobi nazo ko confirmer te mais il paraîtrait que ba chinois o ba uti ko ya awa 11 chinois wana bango pe baye pona ko cha bantene ya 5G wana balobi mikole ko ya donc egoza mo mais oui Bill Gates alobaki ba africain ba ko kufa binkoleka wana eza ye mutalobi et congolais o ya ko kufa binkoleka Congolais oyo azali kati na Yesu. Okotikala ka koyoka te mwana mvuluzi akuya akufi. Bantikor na biso multiplier fois 100. Bon papa comment tu te vivre na kisi to ngade. Est-ce que vous comprenez? Voilà. Oui papa wasambula to komi na moment oyo opesaka message to résumé ya émission ndenge to sololi. Matondo mingi tatamba pontono ndo za lokumu lokola pesa biso lisusu tango parce que tango ngo ezalaki mwa pasi mingi pone ko kisama situra mukola lelo po etumbe ezalaki makasi pona ngai banda ya na kamko etali kolala bozomona wasambula soki taseko kita ezana ngo maladi te ezali nde sacrifice na se sacrifier pona bino yangwana en tout cas mais papa Sambula ayaka na bloka bokesente kaka loko moko boba nanga banene bandeli message ndenge zala kaka biso ba africain to reconnaître ba ancêtre na biso religion na biso tradition na biso culture na biso pensambe na biso vous comprenez et loko ya motuya oyo papa Sambula yela ka message que wana tout côté en divers qui présente plusieurs caractères différents mais message nanga clé et ça kaka moko mon africa songela nsambi pour tolendo pe bamvuluzi na biso lokola bakimbangu ba mama ki pamvita ebele pe baleka pe bo pesa valeur na ba setre oyo basali ke lelo biso ba noir tozala ceux qui ba setre na biso basilaka soit na la 1 nde le noir moko azate tozali po to wuti na bango lelo to bengi bango bandoki ceux qui to bengi bango bandoki c'est qui ndoki oza nango bakoko no ba pesa yo parce que ceux qui bango basali na ndoki so be biso to bandoki mais yeba ke so to benga bango bandoki po to mona bango na suka pembe na koyena évangile wana soki na kobosa na fadi benga papa et sala ndenge nini ba benga bakoko na biso bandoki évangile mo ezaki ndenge nini na koyena preuve voilà ba mindele ba yeba ki soki to bana bazovana na ba mikolo ya suki ya pembe bakozwa mayele ya mokili alors bazoyebisa bana ke bakoko na bino wana oyo ya suki ya pembe banso ba bandoki bokima bango po bana na bazala bevorien bango ba remplir bango ya buzoba po to koma esclave na bango omoni ke baza bandoki moni ndenge tikala pona ko évangéliser biso Jésus mais lelo oyo baboti ba mama na biso ba menso baboti biso tous na bandoki po ni nzamba boma bakoko ngote kala biso le to bota mate mais nzamba sali ka na nzela bakoko na biso tozala manga po mone bota mbuma seke ekangama na misisa yango
Ce qui me semble à Katia Manga Salinini et quand il y a tant de kokauka. Mais tant que yo on s'est découpé nabakoko na yo, il y a un les tous comme un africain. Alors message à Wasambula to zonga na Katia Racine biso bango de bakoko. To pesa bango le kum to senga bango pardon. Ndenge to finga bango bandoki. To choli bango to ke ko kumisa badie d'Abraham disake de Jacob. Mais ce que Jacob yeyo pour émission comme na suka. Lingana la misala na Yakobo, lingana la misala na Yakoyiba. Abraham musala na ye ya koyiba ikobo ingana la kisango parce que bino bolandi bango banzamba ba Salomon oyo azalaki mutekobo mobomi osomona yango lelo kuluna koti pour bolandi banzambe ya kuluna ba viole koti pour bolandi banzamba ba violer osomona to so ngila nzamba ba koko na biso ya boliko to salina ni mabe ba koko ba salina ni mabe ba boti biso ba kolisi biso mindele nde ba ko sala bango mabe ko boma ko kanga ko torturer ko menacer. Est-ce que vous comprenez? Ce qui n'a comme une étape pour papa n'a continué à voir. Mais comme ça, le mindele wana bazaki batu nzambe te mindele ya mabe bazali mindele pe ya malamu bazali. Comme mindele ni na malamu parce que ouais yeli biso yeso mindele. Mindele ngo banani catholique. Bayaki na minduki. Ondimi toto tangoti. Ondimi batiki yo. Yesu na yawe na nzambe pour poni nani. Soko poni nzambe pour babomi yo poni Yesu batiki yo. Yango balobi ndima Yesu po bika po soko ndimete ba osala nini bakoboma c'était ça. Mais siko soki ba mindele ba monde ya malamu o ba ila kabiso Yesu parce que o ba yana Yesu mindele bazala ba sorti bateka ba catholique. Mais pourquoi ba réveil ba c'est les derniers jours ba ngomba na ngombe bini. Ceux qui ba ki mindele malamu ceux qui ba na catholique. Voilà papa to komi pratiquement na suka bambote na bato oyo bazui occasion ya Rolanda biso. Na pesi mbote mingi pa ya bana na ngani nyonso ya molimo. Parce que sona mina tanga, moni pe ko tanga emo musu. Ah papa tanga ka ki ngandi. Mais tamu su ki ngandi on poto solo ka mingi on komune ila nga mingi. Po tamu bino boza na tata na bino molimo. Bozo bengate. Seko mikoki. Likambo ko tuna te. Bozo sala seko mikoki. Mwana oya misataka ke naza mwana pa ya tata. Abenga tata ne tamu nyonso nduka ke pa tunaka. Ya moni ba kombo ba tuto sona ba mingi ndetanga maka. Vous comprenez? Mais ce qu'on a battu sur la papa Sambula pour na papa Sambula boyi mwana moko te na kati ya sanga bongo. Bana nde bakomi ko boya ngai tata na bango. Est-ce que vous comprenez? Nga na boyi mwana moko te bango so bana nga pe na linga ka bango. Comprenez ngai? Mais eloko na koloba mken na baksa yango. Bande ko na poto oyoka ndeko na kisasa bengi ngai o papa ngai mtatindi apesi nga numero no kingandi pona yana biso zobela abitu ane pano. Kingandi wana ngana yebiete. Oyebi apela ditana ngate to sote ndekono kotindela ngai oteya yenzami pour mutolendo te asambela ka Yesu soit musulman sikoyo na kaka ka grave aya pa pour asambela bikise non soki omuni ki ozana ndeko te yaye ngana ye ko lakisa batu o bandimi nzami pungu nde tumbana bango zana maboko nga oyo boyi nzami pungu etumbana eza desika yo ndimeli et j'espère que na ça clair osambela na christianisme malade ndekono yebise bo meme pas pasteur na bango mais comment yo za mwana nanga bolimo mais sikoyo ndekono kuna aboya ka kolanda nzela na yo mais soko abeli bali ko convaincre yeba ke ne pas papa Sambula est-ce que tu so comprendre pe d'abord pour pesa numéro na ngai pas ndekono photo na ngai na respect na ngai na ko numéro mutu te na pesa ngo sanki ya yeba pa mutu mususu mais na église mususu pardon malgré toujours clôturer ba luga ko gagner bato parce que azali na moment ya pasi pasteur na bango akei abondeli likambo wana aleki yango andimi quand même ke nzambe azosala na nzela ya pasteur zongo kaka na esprit wana papa na esprit wana emplacement na loba te bato nyonso bayebi batalisanga soki ekilongo esili te okoki kosambela mpo na maladi te ntango tosobela toyotonga kilongo mpe bato batindaka kaka batonga mpe kilongo yango te. Est-ce que vous comprenez? Ve bazola ndanga baby ke kilongo atako te sila ki to na confinement. Androa ko sambela pona ndeko na yo to na mwana na yo eza kilongo. Sikoyo. Na ndako dasa na mamba lebe na ndako zesika ko sambela maladi te. Ke boye na maladi bokotisi ye. Non. Soki nzamba tindinga na koloba yaka na ye. Mais soki nzamba tindinga te. Nasa ne loko koloba te. Poso nzamba tindinga te ngamila lakisa na rolendo na muta kufulinga na ndako. Beko boko. Ah, vous comprenez siko? Ba tsuba comprendre ngo Sambula za nzambe te. Asa mutu.
comprendre mais avant ngai na sala likam même tant na zoba ki bibembe balamuka ngamo ko na yeba ki bemba kolamuka so ça comprendre ngana na ndaka kolala mutu azwe bemba zwa na azo akota balamuki na bibebe musu bana moko boy na sako bondela nzambe pona bolingo bana na balamuka mais elle moko pe moi douce ndoko ya mais nous on a mis ça panza nzambe pas yoki la pe doute pe seconde bon bondeli déjà bato tout ça pas ngana no bakana nga vérité ngana sa nzambe te na ba grité oui mais so on a la paix spirituelle ba di magelo wana te bandi ba te ba ko sola ka bango ba basana nguya ngana sana nguya te e wita kapa ya nzambe mpungu soko alioki aligi ndako kisi vous comprenez maintenant na décevant ngate s'il vous plaît ce qui a pesi nganzela ke sambela pona montoyo na seconde comme appelle une minute te vous comprenez mais wasambulo bino boyebi nazana nguya ta soit de moi voilà bona so ezali e wita kana nzambe po soki na kina nguya nde na bondela nzambe te nde na lubaka bika mais soki na so bondela nzambe c'est la kisi na zela ka résultat na voilà pour la bateau yo balandi biso pour la première fois pour na bandeko bolandi biso pour la première fois matondo miki soko découvrir biso lelo na tonto sérieux ezali nzambe ndalingaki o découvrir biso mais ko négliger opportunité to occasion oyo te vérifier malamu kosilika te potango yoki yesu oyo yokumisaka otalelaka balobaka ekeko satana ekoko mpe so mpe kanda soki naki pembeni na yo koko mpe kobetanga gifle mais papa na ngai koyina ngai nanu te naza ndeko na yo vérifier ce qu'on attend dire kota na losambo tuna nzambe est-ce que bolole wana ya mobola oyo aza kotyola yesu te kasi te akobenga bolole te po bato mosusu bakasi so bamoni tokopesa sango toyo kosala commerce ozo comprendre nde bamosusu baosala commerce yo kasi bato mingi baswinga te na kilongo mpo nani bayika bapaster basalaka bongo ngai baswinga na kategori wana bato misusu papa bafinimile biso kilongo mpo bazondima te est-ce que okomprenaka te papa bato adenge wana azomona po atina neti $50 otongi ebona mpe eza kotonga kilongo pete mais oui ocontribue mais ntango yo pesi $50 olingi bazwela image ya kilongo est-ce na $50 ekotonga kilongo epesa image bakozwa na balakisa yo c'est ça le problème oso comprendre babengaka biso babolole baimbécile bacon yango na métier na place oyo bango batya biso oso comprendre banyokama te bavérifier basenga molimo nzambe ekosunge kolakisa bosolonga naza kobimisa mpo na bango mbote na bana na nga nyonso ya molimo na baoyo baza kolanda sika mpe na kati ya lisanga bolingo bandeko mingi bazosenga bakota soki asengi misusu na otinda bango kota na lisanga bolingo mate landa lolenge na biso ya bonzambe soki okokoka okose conformer okose discipliner awana okomi ya biso koti so zalogana ba kwiti mutu alobi nazamona wasambola molimo mama zana na ba mesh azana na ba plante ana na ba pantalon azana na ba makangu neti lobi na butu ya ba mama moko ayepa na ngai na maladi aza mutu réveil abia tamboli ba passer so minene oyo na tamboli misusu babima na ngapo basambeli na ba misusu ofuta boy to basambela na papa passe siko lelo na soki na ninde vainqueur soki ninde vainqueur so chapelle de vainqueur soki nina le baki wana mais tango na yo kisango na yo yango na ye epa na yo na mutu tala mesh akangi kitambala so comprendre tango to vandi ayena na lokuta papa oya yeno awa boza ndenge ni o aza cousin na mabite loba vérité papa cousin na ngai mabite asa cousin tenga ba ola sanga cousin te papa ya solo cousin na ngande ambala bino papa to futela ngana na futela na porto wa futela na porto mungu bomu na vete pona ni moni yo yi kuluka na lobiko oyena lokuta dede o papa mbali bali kakangate na considère 41 mibali bazo ngangate na yo mibali bali ngakote menga na zomo za des vierges soko ça des vierges mbala ngaki to komi des vierges ndenge nini akwanzi mutu mais yo na zomo no za na mobali ya bato oyo azula onda ko futila ouais papa siko yo lingi mibali boni bali ngai na mi mama kena na ko bonga mozombu ye mutu ça va voilà
tokomi pratiquement na suka ya lisolo na biso tozopesa avant aussi cette émission na biso topesi ba condoléances pa papa Lwamba Miller oyo awutaki ko bungisa papa na ye papa Miller Lwamba oyo azali na mboka Gabon. Topesi mbote na batu nyonso oyo bazozwa temps ya kolanda biso lokola ba mama Ariette Mukesa ba grâce Mongai du ciel ba papa Tunga Nyoze na Maroc ba mama Mpole ba papa Roberto Mbanza na Londres papa Lema ndeko mao ba question na yo comité mais topesi quand même mbote topesi mbote na mama Nzuzi papa Bofunga mama Dola oyo lobaki kombo na yo mususu tutanga te papa wa Samulo alinga ngote mama Dola topesi yo mbote papa Mfoto papa Mfoto kala to solola na suka to sugisi na mama Mpululu baona tangete ça papa Mfoto papa Samulo lobi yo na yebisi boye na takayeka bongo ba Samulo lobi ke yo lobaki papa na ngai ngana za chasseur soki naleka na koleka porte ndaka tata na ngate lifona tika lokola nyama siko lokola nyama ngo somba yi congélateur te et polaki te to esila kite voilà wana papa Mfoto ayoki yebisa ye afuta nyongo na ngai ya WhatsApp voilà papa Mfoto oyoki message papa Wasambulo apesi yo tokomi pratiquement na suka ya lisolo na biso bo continuer kotinda ba message na bino botinda ba question botinda lisusu ba question ebele poto eba kosolola nango na pesi mbote na famille Misoki mais Misoki oya mesana ko pesa biso ba question ya mbalo atonite banoko aza kosumuka yango atuni biso ba question te pour lelo tosuki awa botikala malamu na mabota na bino. Voici notre dimension du Congolais, voici votre agence avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa na Kevin agence 16 j'étais à Mila Bazako Kadesa Kokola toujours imité mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage.